Bonjour bien-aimés dans le Seigneur. Napesi bino mbote na kombo na Yesu partout bozali. Eza ya bino ndeko Lapé Luvongo. Toyeko pesa bino sango moko ya kitoko pour na émission na biso La nature nous enseigne. Abonnez-vous massivement na chaîne na biso Lion Image TV. Bolanda biso bokomona ba émission ya kitoko oyo Nzambe ako changer ba vie na biso. La nature nous enseigne. Merci. Bye bye.